Shalom bien-aimés, bonjour à tous. Zambe hapa mgulabino na chonga lelo. Zambe oya pisi na wapina oya bateli biso. Kokomisa biso lisusu na 6h du matin oyo. Oyo na kokuta na susu na présence na ye. Okolala kolamuka ndeko na ngai ezali eloko ya bitile te ndeko lobaka yango mikolo nyonso awa. Donc ntango olamuki Nzambe apesi yo pema yeba yango ete ozali ya solo mokonami, parce que moto aponami te akomona mokolo ya lelo te, moto aponami te akokoma ya mokolo ya lelo te. Mais soki Nzambe apesi yo pema abatelinga na yo eza parce que Nzambe wana amonaki ete mafuta oyo atie likolo na yo, amonaki ete grâce mpe faveur oyo avandisi likolo na yo oyo esengi ete omona mpe ovivre loboko na Nzambe. C'est pour cela natonga lelo na okende kobondela mpona kotika territoire oyo mpe distance boza bozoyoka ngai na se maboko na Nzambe mpo Nzambe ayeba lisusu na kokonza to mpe na korenye yango wana tobondeli na nkombo na Mesiya. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, na tonga lelo papa na ngai na ye kotika service ya lelo mpe priya ya lelo na se maboko na yo Yesu. Oyeba lisusu na kotambwisa to mpe na korenye yawe papa nga moto oyo nayebi te koma kotambwisa pepe na yo, nga moto oyo nayebi te koma même koexécuter même koconduire la prière, comme que tu as dit que ce n'est pas nous qui prie, ce n'est pas nous qui intercède, c'est l'esprit qui intercède pour nous Yahweh. Yango naza na posa molimo na yo na tongo lelo eya koloba eya kointercéder eya kovandisama kati na mitema na biso ezwa possession ezwa mpe règne kati na biso. C'est pour cela na nkombo na Yesu Mesiya Yahweh ezwa nde possession ya mokolo lelo yo nde tambwisa oyo nyonso kotia matambe na bisika oyo Yahweh yeba na kopambola mpe na kobeni ye abondamment, yeba na kofongola porte nyonso oyo ezalaki ya kokangama. Nasengi ete yo tia yo fongola yo olongola maladi nyonso na baye oyo bazobela oyo baza na kati ya bahopito oyo baza kosufri oyo baza na kolela Yahweh osemba loboko na yo Yahweh oyeba kose manifeste papa na ntongo lelo soki otie loboko te na ntongo lelo soki ose manifeste te Yahweh biso moko tosala eloko te yango tosengi aide yango tosengi assistance yango tosengi lisungi na yo kati na biso Yahweh. Yahweh na ntongo lelo nasengi epa na yo oyeba kopouvoir mpona bandeko nyonso oyo baza na kati ya baprison, oyeba kopouvoir mpona bandeko nyonso oyo baza na kati ya bahopito, oyeba na kopouvoir mpona bandeko nyonso bazoretrouve na baproblème na ntongo ya lelo, oyeba kopouvoir mpona bango na nzela service ya lelo na nkombo na Yesu Kristo. Yo nde renye mpe dirige, yo nde renye mpe tamba yango wana Yahweh yo nde tombwama kati na biso na nkombo na Yesu Kristo. C'est pour cela tika ete lokumu mpe masanzoli ezomepa Nzambe yango tolobi lisusu merci Seigneur Jésus-Christ. Amen amen. Ndeko na nga Nzambe apambola yo ya mingi, Nzambe amona yo elongo kati pongi na yo olamuki na ntongo lelo eza te mpona olanda moto lokola ngai, eza te mpona bapense na ngai, eza te soki nayebi koloba eza mpona yango te, mais eza parce que mpona nkombo ya moto moko oyo asangisi ngai na ntongo lelo eza kaka Jésus-Christ le bon maître, le bon guide. Yango na ntongo lelo tozokende su na présence na Nzambe et tozoyebisa Nzambe vraiment topesi yo matondi et tozoyebisa Mungu asanti parce que apesi biso bomoi, parce que apesi biso pema, parce que kolala kolamuka ndeko na nga ezali habitude te. Nayebisaka bato à chaque fois tomesanaka na Nzambe te, tosabitiwa na Nzambe te, parce que Nzambe aza Nzambe multisystème, aza bafase ebele. Moko mosusu okomona asaparaître lokola fe, moko mosusu okomona ye lokola mopepe, mokolo mosusu okomona ye aye na face ya papa. Donc ntango nyonso Nzambe aza na présence na yo yeba koaméliorer, yeba koluka nde nini ya kogarantir alliance na Nzambe.
ya kokolisa intimité na Nzambe mais oluka te omesana Nzambe parce que ndeko na ngai tuna sango koyoka. C'est pour cela banda kopesa Nzambe wana merci yebisa Nzambe na ntongo lelo napesi yo merci na formule boye parce que namonaki na mokolo alobi na semaine oyo obateli nga ozalaki kati na ngai yo nde oprotege yo nde olingi ndeko na ngai tala kokoma vraimen na bisika oyo ndeko na ngai eza petepete te ndeko na ngai tamalili eza bisika oyo ndeko na ngai mais ondimi okati pongi na otongo makasi mpo oyeba na kobondela mpo oyeba na koluka Nzambe yango wana yebisa Nzambe napesi yo merci yebisa Mungu anasema asanti na ntongo lelo mpo oyebi kobatela mpo oyebi kolinga yebisa Yawe na yebisi yo merci na ntongo lelo mpo oza Nzambe ya ntango nyonso yapesi yo matondi parceke olingaki ngai na kombo na Yesu Mesia ntango ozobondela mikotia na présence na Nzambe ntango ozobondela panda koyebisa Nzambe napesi yo merci napesi yo merci pour les maîtres des temps et des circonstances napesi yo merci pour na ndo bikolinga ngai Yawe na kombo na Yesu Mesia bondela bisika ezwami yo banda kopesa Nzambe wana merci banda kolobela Nzambe wana merci ndeko ntango opesa Nzambe merci tala bisika oyo azwa yo tala bisika oyo alokota yo nalobaka eloko mpe a chaque fois mpe narepetaka yango ndeko na ngai mikolo nyonso eza lolenge moko te na présence na Nzambe mokolo na mokolo eza na formule nango lundi eza na façon nango mardi eza na formule nango mercredi mpe eza na façon nango jeudi mpe eza na ndenge nango lelo mpe vendredi eza mpe na formule mosusu oyo Nzambe abongisi mpona lelo sikoyo na bisika ezwami yo banda opesa Nzambe wana merci tala Nzambe oyo apesi yo réussite osali ba examen omoni complication te apesi yo sagesse apesi yo intelligence pesa Nzambe wana merci omonaki examen physique ekozala pasi me Nzambe asiste me Nzambe asimbi ete motema moto azocompose azo koma examen wana ezala facile na miso na yo po ete ocomprendre osala malamu pesa Nzambe merci oyo apermettre yo ovoyager na ntongo ya lelo oyo apesi yo makoki osala déplacement na ntongo ya lelo to mpe yo moto oyo ovoyageaki ozongi na bisika oyo tala ndeko na nga nzela mutuka eza pete te pesa Nzambe merci mingi basali batono mingi basali baaccident me Nzambe aprotege yo pesa Nzambe wana merci ndeko pesa Nzambe merci parce que des fois ovoyageaka okendaka ozongaka maintenant okutana na complication te okutana na immigration oyo bakanga yo bakomplike yo na nzela okutanaka na bango te mais okoyoka sango ke voisin na yo moninga na yo oyo kotravaillaka na ye bakangaki ye akotaki prison bakangaki ye ezongaki boye bakangaki ye azoki complication bayibaki ye biloko mais otali na puli na yo makambo wana ezalaka te donc na ntongo lelo pesaka Nzambe wana merci donc na ntongo lelo yebisa Nzambe na tondi yo kolo yebisa Nzambe na pesi yo merci mpona aussi kosala kati na ngai na pema oyo opesi ngai olengo obateli ngai olengo protege ngai yebisa Yawe na pesi yo merci yebisa Yawe na tondi yo kolo yebisa Yawe na ntongo lelo nabelemi epa na yo na ntongo lelo nazongi epa na yo ndeko na ngai lobela Nzambe merci ndeko na ngai pesa Nzambe matondi ndeko na ngai yebisa Nzambe na tondi yo mpona ntongo lelo yebisa Nzambe na remercie yo mpona mokolo lelo yebisa Nzambe parce que namoni natangi ntongo lelo ezalaki na makasi na ngai te ezalaki na effort na ngai te ezalaki na boyebi na ngai te yo nde oprotege ngai yo nde obateli ngai yebisa ye Psalm 23 nayebisi biso ete l'Éternel est mon berger Nzambe azali mobateli malamu pesa Nzambe wana merci abombaka ntango abombaka atunaka moto te ntango aprotegeaka atunaka moto te Nzambe oyo abateli mwana yo abateli libota na yo tala maladi ekomelaki yo na ndako esimbaki mwana esimbaki bana me Nzambe aprotege me Nzambe abombi na ntongo ya lelo mpe ozorendre grâce na ntongo ya lelo mpe ozopesa ye merci ndeko na ngai eza habitude te lobela Nzambe wana merci pesa Nzambe wana merci na bisika ezwami yo banda kolobela ye merci banda koyebisa Nzambe napesi yo merci mpo oza malamu mingi napesi yo merci mpo oyebi kobatela napesi yo merci na bisika oyo parceke Yawe natondi yo kolo mpo oza Nzambe parceke Yawe na remercie yo kolo mpo oyebi kobatela na kombo na Yesu Mesia banda kolobela Nzambe wana merci banda kopesa Nzambe wana merci na kombo na Yesu Kristo lobela Nzambe napesi yo merci lobela Nzambe natondi yo kolo yebisa Yawe nabelemi na présence na yo na minute oyo pesi ngai na ntango oyo pesi ngai ya kotelema na kati ya présence na yo ya kotelema mpona kobondela ya kotelema mpona kofungola monoko na ngai napesi yo merci
ndeko na ntango opesa nzambe merci pendant otala na cimetière okende tino tomboa nani bapesi yo moto akufa oyo azalaki ministre, moto akufa oyo azalaki femme d'affaires, azalaki na mapango, azalaki na mituka na ekende na cimetière otala ye lelo oyo akoma déjà poussière, atika mapango, atika mituka, atika nyonso wana qui veut dire quoi? Tout est vanité. Yango pesaka nzambe merci wazopesa opportunité. Moto azalaki ministre, moto azalaki président, nayo moto ozolia repo ya pamba ozomela soya na lelo oyo akufi ayasu na valeur te yo leke na valeur. C'est pour cela que c'est biso boye alobi vaut mieux qu'un chien vivant qu'un lion mort. Donc eza na ntina moko te ete moto akufi ata bazobenga ye riche ata bazobenga ye billionnaire, mais soki aza yasu na bomoi te ndeko na ngai aza sans valeur, atikali pamba. Mais nzambe apesi yo pema, oza moto na motuya makasi, oza moto na valeur na makasi, tika komi néglige pesaka nzambe wana merci parce que elingi yo mingi, parce que abateli yo tonda nzambe wana. Yebisa nzambe na pesi yo merci parce que tu es le maître des temps et des circonstances. Yebisa nzambe na tondi yo kolo na tongo lelo na tondi yo kolo parce que oza malamu mingi, parce que ebi ko protéger, parce que ebi ko batela. Yebisa nzambe na tongo lelo, yebisa Yesu na tongo lelo na beleme pana yo na pusane pana yo pona kolobela yo pona koyebisa yo merci Jésus na pema o pesi ngai. Merci kolo na pema o pesi ngai na kombo na Yesu Mesia, na kombo na Yesu Mesia. Banda kolobela nzambe merci, banda ko pesa merci. Pesa merci parce que abateli famille na yo, pesa merci parce que alingi bandeko na yo, pesa merci parce que azamala momingi, pesa merci na mokola lelo po azali nzambe, pesa merci na tongo lelo parce que enda bogi na yango, pesa nzambe wana merci, pesa nzambe wana merci po azamala momingi, po enda mérite na yango, po enda bogi na yango, na kombo na Yesu Kristo. Banda kolobela nzambe merci, banda ko pesa ya matondi na bisike zwami ondeko na ngai toke na tongo lelo tozo bisa nzambe na présence na ye na tongo lelo ayeba koyokela biso mawa, ayeba kolimbisa biso, toyebisa nzambe limbisa biso na tongo lelo, tosengi mawa na okati na biso, oyokela biso mawa na mabe na biso na bakonduite na biso. Alobi na biso na Romains le chapitre 3 le verset 23 ayebisi biso boye car tous on a péché et nous sommes privés de la gloire de Dieu. Yango na tongo lelo moto nyonso aza kobima coupable to pe moto ya masumu liboso na nzambe parce que conduite na biso evangeli na biso oyo tolobaka oyo tosalaka oyo tokanisaka bisika totanga matambe na biso masolo okendaka kobeta bato opartageaka na bango kosololaka nini tato omesanaka na kotonga na kokritike bato na lisanga na bino bisika bovandaka kuna lisolo malamu ezalaka te, eza kaka kofinga bato kaka kotonga bato. Omoni ekutwe asalaki, omoni ekutwe alataki, omoni ekutwe azwaki boye, omoni ekutwe akendaki na omafeaze bapesaki ye boye bazokisaki ye boye. Lorsque na kati na bino kuna lisolo malamu ezalaka te, eza kaka lisolo mokili. Nzambe aza na part nete na kati na bino wana. Yango na tongo lelo yebisa nzambe po yebaki te ezalaki lisumu, na yebisa nzambe na tongo lelo na beleme pa na yo oyokelanga mawa na bisika nzaki matambe na ngai na bakamarade na ngai na bakolege na ngai toande kosala biloko ya malamu te, nde yango toyepa na yo, nde yango toye kolobela yo yawe yoyokela biso mawa yolimbisa biso. Yebisa nzambe, lobela nzambe parce que l'apôtre Paul dit ceci dans Ephésiens le chapitre 5 le verset 12 alobi na biso car il est honteux de dire ce qu'ils font en secret. Eza soni ya koloba makambo oyo tosala bisika kobatama. Yawe toyepa na yo mpona koyebisa yo oyokela biso mawa, oyokela biso mawa na tongo lelo toleli mawa na yo na tongo lelo limbisa biso mabe na biso yawe. Yango tobeleme pa na yo, yango tolobe pa na yo na kombo na Yesu Mesia. Yebisa yawe lobela nzambe na beleme pa na yo. Yebisa yawe na tongo lelo na pusani, na tongo lelo na songe pa na yo kasi mpona kolobela yo yawe navandaka na bakamarade ya bien te na lopango oyo tovandaka mosala biso kaka kotonga kokritike kofinga
on va payer sa salaire, mais tu commis ça lokola habitude de konanga ezali servitude wana de konanga ozokata balien en famille ozokuka bamir à Jéricho mais so natali malamu yo moko oza no esclave oza na wa mowumbu ndeko na ngai yale wa moto asane makele ya pamba oa makasi na priere ya kombe so ozobondela ndeko na ngai taka ndeko bamonaka ya moto oyo soki arécupere ngai na aspect physique akoboma ngai mais so natali en réalité oza na waka esclave mpo ani oza esclave parce que à chaque fois bato oyo tongaka bato oyo kritikaka batika jamais kofuta o salaire mpona mosala oyo osalaka mais olinga mosala ngo makasi awa ndeko na ngai yebisa nzambe nasengi bolimbisi yebisa nzambe nalobi epa na yo oyokelanga mawa ozotonga mutu ozokritike mutu bazofuta o salaire te eloko te kutu président de la république namoni kutu député ya député afuti mbongo mpo azwa bagarde de corps mpo atambolaka na bango azofuta mbongo mpo azwa bavoi mais yo bazofuta yo mbongo te mosala ya ofele oyo moko mikotisa osangaja yo moko ya kotonga mpe kokritike ndeko yo batongaka yo bafingaka badenigraka yo sepelaka nango makasi parce que opesa bato mosala soki olekani na ntongo batali yo olekani na mili batali yo olekani na poka batali yo ndeko sepelaka makasi eza faveur moko monene parce que ozwa grâce te ya kobotama mwana mokonzi ozwa grâce te ya kokola na famille ya mbongo mais malgré kozanga na yo opesa bato asuki ya pembe bamama mibimba bayaya na yo na quartier mosala ya kotongaka ya kotalaka vi na yo okende boye batali osonga boye aliaki boye okende boye ayataki boye donc nyonso wana opesa bato mosala mpo batalaka vi na yo donc sepela nango tiyebisa nzambe merci namoni ke nazala na ngai na eloko te me naza na bagarde de corps ya ofele oyo tia bango na service na ngai batalaka vi na ngai nayataki ndenge nini naliaki ndenge nini bana na ngai bazotambola ndenge nini donc toutes ces choses là yebisaka nzambe na lelima na walikola bato wana yokela bango mawa yebisa nzambe na ntongo lelo alimbisa yo yebisa nzambe na ntongo lelo ayoka mawa alimbisa ayoka mawa ozomona ke mon peuple est détruit parce qu'il manque la connaissance bato mingi bazobondela makasi bapriere ya komba mais na kati na bango moko balien mosusu bakokata yango te yo te emelaki ndoki ozobengana ozokuka wa makasi na komba spirituel mais tala makambo osalaka na réalité ntango ovandaka na baninga na yo kotonga eloko pamba surtout kotonga eza vice mpo na yo kotonga eza vice mpo na yo kokritike eza vice mpo na yo kominimize bato eza vice mpo na yo yo monaka kaka yo ozalaka na baraison ozalaka na baraison bango bazalaka mabe mpo na nini ndeko na ngai tala mpe bafoti na yo ndeko na ngai yebisa nzambe ayokamba wa alobi na biso na Matthieu afolongola ndeko na yo bipoti na misu banda kotala na misu na yo moko ndeko na ngai mais peuple ya lelo toasu na tanti ya kotala bafoti na biso tomonaka ya baninga eza mpasi mpo toprogresse eza mpasi mpo toprogresse parce que ennemi ya progrès na yo eza nzoto na yo moko eza nzoto na yo parce que yo ozomonaka mabe ya baninga omonaka oyo osalaka te omona mutu mobimba bato nyonso bayaka pembeni na ye bazalaka mabe kino wapi yango eza parfait ya ndenge nini puisque parfait to nini yebisa nzambe nasenge mpano oyokelanga mawa nasenge mpano olimbisa so omoni mutu abongo yeba ye azali kondane makasi aza na balien minene balien oyo baracine banzeta baoba yango nde simba moto abongo toyebisa nzambe na ntongo lelo na lelo epai na yo na reconnaître bafoti na ngai na reconnaître badefo na ngai talanga nzambe mama intel frère intel papa intel soki alongwa bisika oyo soki abetaka libaku soki akweyaka na libulu wana yesu eza mpo na nga moto oyo parceke nakontrolaka monoko na ngai te yebisa nzambe ayokilo mawa yebisa nzambe alimbisa yesu na ngai tala pepe na yo na mboka oyo yawe to préféré na place ya komédite na place ya kotanga bible mais tokoma komédite ba vie ya bato mon peuple yesu tala libota na yo
biboto zokende wapi Yesu na ngai moto aboli kozwa tana mpona revi mpona tanga Bible mpo amédite mais moto azosepela amédite vie ya moninga amédite vie ya moto aluka ndenge akosambwisa vie ya moninga wana eza vini ndeko na ngai yo mpe chrétien yo mpe mosali na Nzambe bongola motema ko oza moitié oza ndambu oza 50-50 ndeko na ngai oza 50-50 eza ntango koabandone soit otika na mai soit otika na mokili yo moko mpona nzela ya malamu Nzambe azobenga yo na vie oyo eza ya ofele la vie éternelle alobi le don gratuit c'est la vie éternelle ndeko na ngai yebisa Nzambe alimbisa yebisa Nzambe ayoka mawa nazosiplie yo onéglige sujet oyo te yebisa Nzambe alimbisa yo yebisa Nzambe na ntongo lelo nasengi epa na yo oyoka mawa parce que le pardon eza na capacité ya kolibere moto mosusu komona ye fini eza bloqué makambo esimba te parce que ye moko azokoka te komifongwama soki azoloka to azobloke baninga na vi na ye nando kikuta kosa na telefone na yo moko to na WhatsApp na Facebook oza na combien de personnes oyo bloka ata plus de 15 ça okonte na quartier na église okotaka na bisika ovandaka baoyo tongaka epai baoyo kritikaka epai baoyo yina epai baoyo basalaka mabe epai yo mutu moko oza insupportable sosa mambo problématique ya makasi parce que oza komi reconnaître te na ntongo lelo Yesu azokondane yo te mpo ayaki mpona bainjuste azoyebisa yo bongo na motema confesse tubela mabe na yo yebisa Nzambe nasengi epa na yo oyokelanga mawa parce que monoko na ngai toboka na kotonga monoko na ngai toboka na kokritike yebisa Nzambe ayoka mawa bondela bisika ezwami yo bondela na ntongo lelo banda kolobela ye banda koyebisa ye na ntongo lelo tokobondela manière moko eza différent po Nzambe atambwisa biso kaka po eza na makasi na biso te soki tosangani awa po Nzambe ayebi mpona nini sikoyo ozoyebisa Nzambe le sang de Jésus-Christ ekota na nzoto na yo ebanda kolongola semence nyonso ya mabe ebanda kolongola botutu maladi nyonso oyo eza ya diable kati na yo na semence wana mosusu aza na semence ya kopumbwa na butu mosusu aza na semence oyo tobengi yango ya kindoki yango kopumbwa na butu mosusu aza na semence soit ya kotonga kati na ye mosusu aza na semence ya kindumba kati na ye mosusu aza na semence ya kovivre na kati ya vol mosusu aza na semence donc akosa na tembe qui veut dire mensonge yebisa Nzambe le sang de Jésus ebanda kolongola le sang de Jésus ebanda kotakasi yo na bisika ozali yebisa Nzambe omiyebi malamu oyo nazoyebisa yo naokosa yo te naoyebiso verité ata ozobude nazoyebiso verité nazoyebiso verité naza koexote yo naza kofortifie yo naza koedifie yo mpo oyo abandone chemin wana yebisa Yesu damu na ye ekota na nzoto damu na ye ekota na ame na yo ebanda koefase ebanda kolongola même si maladie même si condamnation même si stérilité même si botutu yebisa Nzambe alongola yango à travers le sang de Jésus-Christ ntango atangisaki makila na ye nde bisika ete aefasaki masumu na biso nde bisika ete afutaki nyongo na biso nde esika ete il a effacé même les actes ordonnés dans nos vies même bisika ete il a livré abimisaki toutes les forces tout le plan démoniaque oyo ezosalama na molili me na mokolo wana ekomaki na miso ya bato moto nyonso amonaki misala ya molili ebimaki na mokili yebisa Nzambe lobela Nzambe
Le sang de Jésus. Le sang qui purifie. Yebisaye. Yebisa Yesu. Asala yango. Yebisa Yesu. Yebisaye. Yobela zoyoka yo. Yebisa zoyoka yo. Natongwa lelo. Natongwa lelo. Natongwa lelo. Nakombo na Yesu. Nakombo na Yesu. Nakombo na Yesu. Yebisa Yesu. Le sang de Jésus. Le sang qui justifie. Le sang qui a effacé de condamnation des actes donnés dans nos vies. Et va effacer. Et va kolongola. Semence aux hommes. Oye lata butu. Butu nyonso so lali. Et a revenu na kati ya vie na yo. Na ame na yo. Ezo konza yo. Et comme ils sont esclaves. Na moi et puis si ba résultat na tongo et puis si misala o abengi yango les œuvres de la chair, les œuvres mortes. C'est pour ça na tongo lelo yebi sanzambe a effacé so tangi na Galate 5 bazwe bisabiso. Or les œuvres de la chair sont manifestées batangeli biso. Yo moto lingi masanga lokola eloko nini bilangwa langwa. Yo moto lingi via kindumba lokola eloko nini oza spécialiste na kolongola, oza spécialiste na komela. Yebisa nzambe na tongo lelo na sengi makila na yo eya kolongola semence wana kati na ngai. Yebisa nzambe yo moto olinga ba produit toxique oza na kati ya tabagisme. Yebisa nzambe na tongo lelo na beli epa na yo makila na yo ekota kati na ngai eba kolongola semence wana parce que batu wana nyonso bakokota bokonza likolo te. Soko tangi na Apocalypse ndeko na ngai bazoyebisa biso yango même bafimere même bato baza na kati ya livronnerie batu wana nyonso bakokota bokonza likolo te. Donc basomba déjà laissé passer na bango mpona enfer. Yebisa nzambe na tongo lelo ayeba koefase ayeba kolongola semence wana kati na yo na nzela na yo na ndako na yo. Senga na nzambe asala yango na kombo na Yesu Kristo. Banda kosenga la présence du Saint-Esprit. Yebisa Nzambe a régné kati na moi na yo. Yebisa Nzambe a dominé na bisika oyo. Alors bien que sans lui on peut rien faire. Qui veut dire quoi? Quand on mata yebisi ba disciple. Quand on a kokende na kosenga pa ya tata po ayeba kopesa bino le consolateur qui est le Saint-Esprit. Oya kotangisa biso malakisi oyo ya lakisa kibiso te. Yango na tongo lelo yebisa Yawe toza na bosenga na yo. Yebisa Yawe domine parmi nous. Yebisa Yawe règne parmi nous. Na kombo na Yesu. Banda ko yebisa Yesu. Abanda ko konza. Abanda ko régner. Kati na biso. Abanda ko diriger. Kati na biso. Bontela bisike zomio. Senga l'esprit de Dieu toza na bosenga na monde wana ngai. Tosa yango tosa bonzoto. Senga yango na bisika oyo. Demande à l'esprit de Dieu qu'il vienne parmi nous. Le kola mabengi Emmanuel Nzambe na kati ya bato. Aya ko siéger kati na biso. Aya ko zwa possession même na mboka oyo. Même na mboka oyo. Yende aya ko zwa possession. Ce qui a rien dirigé, attend kati ya mon côté, attend marabout mon côté, attend magicien mon côté, attend moto mon côté à musala ya soloka, akoluka atelema, alakisa ta mon sapi, to afongola ta mon noko, akokate. Parce que bisika Yesu azali, pour le nezali. Bisika Yesu azali, il y a la liberté totale. Okanga mezala ate, yebisa ye. Lobela Yesu, na sengi molimo na yo. Lobela Yesu. Na sengi molimo na yo yango nde kambanga yango nde simbanga yango nde lobela ngai yango nde zala kati na ngai yango nde guide na Yawe. Yebisa Nzambe, yebisa Nzambe. Yoka bien aimé, tango osobondela malamu samba pambolo premièrement po osobondela bien na style osobondela malamu vraiment. Tozokende sikoyo kobondela loto obondela mingi mpona bisika oyo obondela mpe mingi mpona yo moko loko tobondela mingi mpona mabele oyo me tokobanda liboso
na basali na nzambe tokiti na betonga apo tokiti na biso toza na bisika oyo tozoyebisa nzambe na ntongo lelo akende koneutralize akende kobengana akende kolongola molimo nyonso oyo ekotaka na mitema bawumbu na ye kibedi na basali na ye oyo epesaka bango motema ya jalousie ya kosiporte te ya kozala na motema libanga omoni un serviteur amoni moninga na ye asali je na 3 jours asilisi abimi asali séminaire de prière ye esukisi ye mpe motema ye mpe akeya kopie ole asala mpo lokumu na nzambe ye mpe asali mpo amona ye mpe asalaki ozomona ke na bisika oyo bato mingi tosala biloko mpo amonaka biso mpo na concurrence me mingi eza na volonté ya nzambe te tosala mpo tosepelisa bato tozoyebisa nzambe molimo nyonso wana etelemaka kati ya mitema basali na nzambe oyo ezali ya contre cœur oyo ezali ya jalousie tozotelemela yango tozobengana yango bisika ezwami yo ozopika mikono ozotelemela molimo wana oyo ezalaka ya contre cœur oyo ezalaka ya jalousie na kati ya baserviteur na ye na bawumbu na ye ozobondela bisika ezwami yo na kombo na Yesu Mesia. Yebisa nzambe Dieu ezali réel makambo eza réel ndeko na ngai okomona église oyo basali séminaire à 3 jours ntango basilisi jour moko après misusu balandi lisusu jour moko après misusu bazwi lisusu jour moko après misusu bazwi lisusu kaka na même jour mpe na même marche ndeko eza malamu te ndeko na ngai yebisa nzambe eza molimo malamu te wana eza monde ya concurrence yebisa nzambe na temple na ye na basali na ye jamais esprit ya mesure ekozala na kati na bango esprit ya komekana ozoyeba te mpo nini moninga asalaki eloko wana nzambe apesaki ye directive nini nzambe apesaki ye recommandation nini me oyebi te yo olandi kaka po ebamona yo osalaki yango komona na biloko nyonso ntango esalemaka nzambe azwaka part na ye te moto akodepanse mbongo mingi me na suka nango ata ame moko abeneficie te mpo na nini tokomi koluka kosepelisa bato me tozodeplaire nzambe tala bisika mokili ezokende toyebisa nzambe abrise molimo wana eza malamu te mpo ezolongola mingi na volonté ya nzambe eza malamu te telemela yango zwa ekateli wana bengana yango yebisa nzambe ata na etonga oyo ezala kutu te ekota kutu te parce que ce n'est pas bon parce que ce n'est pas bon même le serviteur ya lelo oyo ozomona bazopréféré mingi basepelisa bato ke nzambe ayebisi ye te osala boye te yatali te tellement serviteur wana ye mpe asalaki séminaire asalaki convention nga mpe fona asala yango asanti ndenge azalaka asanti mene biso lobujaka kote oyo ndeko na ngai basantir yo tala bisika mpepe de tie tozobunga nzela toyebisa nzambe banda kotelemela na kombo na Yesu Mesia na kombo na Yesu Mesia bondela bisika ezwami yo bondela bisika ezwami yo ndeko yoka malamu ozokende kobondela likola peuple ya mboka oyo ya mabele oyo ndeko tozobengana esprit nyonso ya motema mabe ndeko koimagine bato baza bisika oyo amoni ndeko na ye asali un pas en avant na dossier apréféra kende kofongolisela ye kesi oyo eza esprit ndeko na ngai donc bato baza bisika oyo balingi te komona élévation ya moninga la majorité yebisa nzambe tozotelemela demo nyonso oyo azalaka lokwa demo de contrôle mpo ntango oza awa osala eloko te baokipe te mais ntango osalaka un pas en avant makambo ebandi na oyo osalaki te oyoki polisi abengi yo kende kuna zonga boye sala boye kende boye
vie est compliqué. Yebi Sansambe, témoignons sur un retardement. Oya kota kana vie abana nzambe. To aluka abebisa. To si a voisin na yo. So to si na binomoko. Na tongo lelo. Oso pika mikono. Oso telemela ye. Oso bengana ye. Na kombo na Yesu. Bonde la bisike so miyo. Yebi Sansambe, trop c'est trop. Trop c'est trop. Ozomona ndeko na yo azolinga otikala awa azolinga te obouge soki osali même un pas babenga yo boye ye motema evimbi ake kopesa rapport mpo na yo mpo na nini motema kaina mpo na nini motema kaina boye mpo na nini ozoprefere ndeko na wana bana aza mpe na famille te me avandaka na bisika oyo asufri kaka boye o bloqué vie na ye kindoki ezaka te kumbala butua eza mpe oyo ozosala wana bondela bisika ezwami yo telemela milimo wana kati ya mitema bato telemela yango bengana yango yebisa yawe na ntongo lelo na bengani temo nyonso ya retardement oyo akotaka na nzela bandeko na ngai oyo akotaka na nzela bakamarade na ngai oyo akotaka meme na collègue na ngai ya quartier nzambe na ntongo lelo na telemeli ye na bengani ye na tour na ngai soki bakolinga basala makita bafongolisela kesi yawe komisanga invisible babunga ata kombo na ngai ntango kobenga kombo na ngai a aloba be abunga kombo na ngai yebisa nzambe ta onéglige sujet oyo te mingi basali bloqué bisika oyo mpo na sujet oyo kaka asalaka eloko te aza problème butu te kaka mokolo akomi pena kobima awa bake ofongolisela ye kesi babebisi losiene mbala moko yebisa nzambe ta toyoka soni te mpo mosala oyelaki a yango oyo yebisa nzambe yo ovanda boye te otikala boye te soki mpe eza na ndeko ozolanda nga oza na kesi bafongolisela kesi na mboka oyo kesi wana esilaka te yebisa yawe asimba mitema bato wana asimba mitema na bango kaka ndenge bafungolaki babenga yo bokende kuna boretire kesi wana bakansele yango yebisa nzambe il est capable de le faire il est capable ozomona moto afandi awa asali 15 ans asali 20 ans yokanisi mpo babengaka ye te me mpo aza na kesi tekanga ye esilisa ye maloba ayebi ntango banda ndenge nini akoma bloke likolo ya kesi ekondana mutu na bisika oyo yango oyebisa nzambe alobi ka rien de possible à Dieu aza na makoki ya kosala ya kolembisa motema farao wana oyo azokomplike marshe ya bana israela ye nde andirisaki motema ya farao aza mpe na kapasité ya kolembisa motema na ye bondela bisika ezwami yo ozobondela mpo na dossier na yo ya bandeko na yo ya moto oyebi mpe aza na kesi yebisa nzambe asala yango ndeko yoka tozokende sikoyo na sujet oyo avant tokota na exhortation yoka tozokende kobondela tozokweyisa clôture nyonso oyo esinga peuple de Dieu na mboka oyo parce que awa eza prison na yebiso vérité eza prison ya triple clôture donc tozoyebisa nzambe na ntongo ya lelo tozobuka tozokweyisa porte nyonso chaîne nyonso oyo ekanga na porte wana kumba nyonso oyo esimba porte ya mboka oyo po ete bato babimaka te toujours de condamnation bato bakendaka bazokende te yebisa nzambe tozokweyisa tozobuka porte wana bisika ezwami yo ozonyata yango ozofongola ozolibere peuple oyo na badossier na bango na nyonso ya bango bondela bisika ezwami yo pika mikono banda kokweyisa banda kobuka clôture nyonso mire nyonso ya Jericho oyo etelemaki na mboka oyo mpo na ekanga meme voyage meme badossier oyo ezobloke na ntongo ya lelo ozokweyisa yango ozobuka yango bondela bisika ezwami yo moto na prison ata azolia
ata azoseka ata azomela moya bima eza te manque ya liberté ndenge moko na peuple oyo otali mosusu amoni asomi mapangu akomi na mituka akomi na vie ya bien azolia malamu me abosani aza na kati ya boloko ata asali ndenge nini oza kaka kondane buka porte ya boloko wana oyo ezokanga yo mpo na boloko okuta baministre okuta baprésident okuta badepute bahomme d'affaires bafemme d'affaires me babenga bango baprisonnier yebisa nzambe na ntongo lelo banda kolobela nzambe banda koyebisa ye prison nyonso wana oyo esimbaki prison nyonso wana Yahweh, Père de gloire, Adonai Yahweh, la combo des sorciers et que nous sommes comme mais là il y a un point Yahweh le roi des rois, le nom puissant de Jésus, le nom puissant de Jésus, dans le nom de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom puissant de Jésus-Christ, dans le nom puissant de Jésus-Christ, dans le nom puissant de Jésus. Yahweh, nous puissons, Seigneur, nous déclarons, nous laissons un feu, tout esprit impie, Yahweh, nous sommes Massia, toute barrière, Adonai, Yahweh, ba barrière nyonso, Yahweh, ba porte nyonso, bakangeli biso, na kata esika oyo, ezala prison ya monde des ténèbres, pour na kokanga vie ya bana bato. Yahweh, tant que tes enfants sont dans ces lieux, Yahweh, tozo pebisa yango, tozo telemela yango, tozo pamela yango, dans le nom puissant de Jésus, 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 au nom puissant de Jésus, Yoshua Massia, Yahweh éternel Dieu, Yahweh Zambé Nangai, Yosali capable, Yosali capable, Yosali capable, Yahweh c'est pourquoi toye, Yahweh Père de gloire, pona kobondela, pona koluka yo Zambé Nangai, pona kokoisa onyo seza munguna, au nom de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus, dans le nom puissant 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 de Jésus, Yahweh Ekoya, na kombo na Yesu, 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 Yahweh Ekoya, dans le nom de Jésus, Yoshua Massia Adonai, dans le nom puissant de Jésus, Yoshua Massia Adonai, éternel Dieu, Adonai Yahweh, Yoshua Massia Seigneur, Adonai Yahweh, Yoshua Massia Adonai, Adonai Yahweh, Père éternel Dieu, le roi des rois, Yoshua Massia Adonai, Abba Père Yahweh, Yoshua Massia Adonai, Yahweh Seigneur Jésus, Adonai Yahweh, Yahweh Père de gloire, gloire à toi Adonai, le véritable Dieu, Yoshua Massia Adonai, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, gloire à toi Adonai, Yahweh éternel Dieu. Merci. Amen. Oui, bien-aimés, amen à l'école, nous continuons à prier. Nous allons prendre quelques minutes pour l'exhortation et après nous allons prier. Merci pour toi qui es venu en ces lieux. Tu n'as pas compté tant de fois qui se passe en ce lieu et tu as pensé de venir chercher la face de Dieu. Ce qui n'est pas facile pour les autres, ce qui n'est pas facile pour tes frères et sœurs. Mais tu l'as vu que je pars chercher Dieu, je pars adorer le Seigneur pour que le Seigneur puisse me bénir. Ce matin, nous sommes heureux
Même si nous sommes en construction, nous ne pouvons pas arrêter à prier ou à prêcher, à parler de Dieu parce que nous demeurons en construction. Même tel que nous sommes là, nous devons parler de Jésus, nous devons parler de Dieu, nous devons annoncer la bonne nouvelle, nous devons parler de l'évangile de Jésus-Christ. Puisque c'est cet évangile de Jésus qui nous donne la vie. C'est cet évangile de Jésus qui nous donne la force. C'est cet évangile de Jésus qui nous fait marcher, qui nous fait voyager. Nous pouvons chercher des choses, nous pouvons parler beaucoup de choses, mais aussi longtemps que l'évangile de Jésus n'est pas la base dans notre vie, bien-aimés dans le Seigneur, tout ce que nous faisons, c'est vanité. Alléluia. Alors là où tu es, je te demanderai de me donner quelques minutes seulement et après nous allons rentrer en prière. Aujourd'hui, c'est notre dernier jour de culte matinal, de notre dévotion matinale. Et c'est du lundi jusqu'à vendredi où nous venons prier, nous venons écouter l'exhortation et ce matin nous sommes bénis. Nous partons très vite dans le livre de 1 Pierre chapitre 2. Nous commençons par le premier verset, nous lisons dans le nom de Jésus. Rejetant donc toute malice en toute rise et la dissimulation en la vie et toute médisance, désirez comme des enfants nouveaux, nés de lait spirituel et pire, afin que par lui vous croisiez pour le salut. Si vous avez goûté que le Seigneur est bon, approchez-vous de lui, pierre vivante, et rejetée par les hommes, mais choisie à précieuse devant Dieu. Nous pouvons nous asseoir pour la gloire de Dieu. Je prends seulement le phrase qui dit que si vous avez goûté que le Seigneur est bon, approchez-vous de lui, pierre vivante, et rejetée par les hommes, mais choisie à précieuse devant Dieu. Ici, ce Jean qui nous parle, il nous parle de s'éviter dans toutes mes conduites, médisance, de ne pas désirer à des choses qui ne pas à la manière des choses favorables à Dieu. Il condamne à toute malice où que les enfants de Dieu aujourd'hui sont en train de s'exprimer, sont en train de montrer et voir qu'ils sont dans de bonnes voies. Il interdit à des choses qui ne pas ou qui ne donnent pas l'opportunité à choisir le chemin de Dieu. Parce qu'aujourd'hui, il y a beaucoup d'enfants de Dieu qui écoutent la parole de Dieu, mais qui se mettent à la malice, désirent être des gens qui sont souples dans leur intelligence, malgré leur intelligence, les gens qui se montrent que c'est moi qui connais beaucoup. Mais par après, lorsque la conséquence arrive, il s'est rendu que je grandis un mauvais service à ce que je faisais. Lorsque nous écoutons la parole de Dieu, la Bible nous recommande de le mettre en pratique, de suivre ce que Dieu est en train de nous dire. Dieu nous reproche de l'écouter et de respecter sa parole. Vous verrez les gens qui te diront que ces gens-là prient même dehors de l'assemblée. Ils seront, c'est eux qui sont des chrétiens. Pourquoi? Parce qu'ils sont en train de construire. Non, non. Ça, ce n'est pas l'attitude d'un enfant de Dieu. Un enfant de Dieu, c'est celui qui partage ensemble avec ses frères et sœurs ce que lui a. Alors ici, il nous parle de ne pas se conformer ou de marcher à cette manière-là, bien-aimés dans le Seigneur. Nous qui écoutons la bonne évangile de Jésus-Christ. Mais dans ce phrases, il dit, si vous avez goûté que Jésus-Christ est bon, vous qui étiez de foi, étiez rejetés par les hommes, dans cette dimension, il veut te parler et me parler moi. Tu ne t'es pas considéré quelque part. Il a fallu que l'évangile de Jésus puisse te récupérer. La Bible dit, lorsqu'il est venu chez les frères, ils l'ont rejeté.
ils n'ont pas reconnu c'était ce qui était Jésus, la personne de Jésus. Et Jésus-Christ est venu te chercher toi. Jésus-Christ est venu t'appeler toi bien-aimé dans le Seigneur. Si vous avez écouté que Jésus-Christ est bon, vous qui étiez injurés et rejetés par les hommes, et précieuse au devant de votre Dieu, lorsque vous acceptez Jésus-Christ, dans le canal de suivre Jésus-Christ, devant Dieu bien-aimé dans le Seigneur, Mungu eko tayari juu ya kumpokele. Amen. Aujourd'hui, nous nous trompons beaucoup bien-aimés dans le Seigneur. C'est parce que nous ne savons pas comment chercher le salut dans notre vie. Ce qui veut sauver l'homme, c'est lorsqu'il cherche Jésus-Christ. Aussi longtemps que tu n'as pas cru en Jésus-Christ, bien-aimé, tu n'as pas encore reçu le salut bien-aimé dans ta vie. Dans la Bible, il y avait un publicain, lui qui escroquait les gens, lui qui était malice dans sa forme de faire les choses. Mais un jour, il a entendu que Jésus passait. Lorsque Jésus était en train de passer, je parle de ces Jésus. Directement, Jésus l'a dit, là où tu es descendu, aujourd'hui, je veux demeurer dans ta maison. Le problème n'était pas de monter dans l'arbre où il avait monté, mais le problème qui était là était que Jésus puisse aller demeurer dans sa maison. Que Jésus ait habité dans sa maison. Mais tu as fait 40 ans depuis que tu étais né, et maintenant tu as 50 ans, 100 ans. Tu demeures toujours dans cette même vie-là. La vie d'escroquerie. Tu te fais un malice de voler le bien des gens. Ukuna femme kalamushi, tu as escroqué bantu bitu yao. Ukuna femme kalamushi ndio kwanza wende kumao o mafea kuchongea batu. Ukuna riona hapo pa usiri ndio mwisho ya maisha. Non, que ce qui se passe ici ne te trompe pas. Là où tu as quitté, tu as fait déjà Christ Jésus-Christ. Unafika hapa unacha kile ulikuwa nacho bien-aimé. Fanya nguvu Mungu aingie nyumba yako, akuye habite fasi huku. Wakati depuis ulianza kunywa pombe huku na ikunywa, solution ya kabaila una nayo. Ce matin j'ai raisonné avant que nikuye hapa nikuwa komo. Miku na wazi depuis barinizala wewe mikupanga miku na lala ule bushingishi depuis mbule buniingie mu depo bobu maliza depuis pas miku na lala un jour que hier soir quelqu'un m'a dit que muku naomba sana papa frère ni kunenda na bari muna te déranger. Mais d'ailleurs c'est bien de vous déranger. Est-ce que pendant la journée vous dérangez aussi les gens, et nous aussi à 5 heures nous pouvons vous déranger pour que la gloire de Dieu soit rendue. Bien-aimés dans le Seigneur, nous sommes dans le temps, dans la génération de chercher la face de Dieu. Nous avons trouvé que Jésus-Christ est bon, vous qui êtes avec moi ici. Mais cherchez toujours le temps de marcher selon sa parole. Qu'on ne soit pas dans la malice de voir que Mokilo yonde nyoso na nyoso ponangai. Sala nyoso lingo sala bien-aimé. Mais jour moko eza. Le problème n'était pas de monter. Lui escroquer les gens. Il était un publicain. Il a beaucoup escroqué les gens. Azwaka mbongo ya batu. Asala epele. Mais le jour où Jésus-Christ est allé entrer de sa vie, bien aimé dans le Seigneur, cet homme-là a déclaré de lui-même, oh nyoso nazwaka biloko na ye aya nasongisile yango. Mais alianzaka kufa bukalamushi ya kebale bantu niende kubachambula bekuna tudéranger bale bantu bekuna yefa hivi bale ule mama ye kwake ndoko kumaombi. Non, ce n'est pas ton temps, bien-aimé dans le Seigneur. Cherche la face de Dieu. Cherche que le salut puisse entrer dans ta vie, dans ta maison, pour que tu sois sauvé, bien-aimé dans le Seigneur. Tukumu wakati ile bantu bekunaone bili bikuna pika kumenti ndio bikuna gafurahisha. Mtu anasabu kile kinamfaka yeye asimame. Tangulisha Mungu kumbele muvyo tunawezi kufa. Tafuta wakati yake Mungu akuokoa, bien-aimé dans le Seigneur. Je t'encourage, toi qui cherches la face de Dieu.
Est-ce que ce que tu fais aujourd'hui, un jour, Mungu atakulipia. Un jour, Mungu atalipa kile kunafanya ndugu mpendwa. Un jour, Mungu atakutembelelea. Un jour, Mungu ataona machozi ili kunavuya kumecho yako. Kama ukunafaa vizuri, Biblia kunatonkourager ya kuendelea mukubifaa. Kama ukunafaa vizuri, Biblia kunakonkourager ya ke ubifaa. Bien-aimé dans le Seigneur. Ule na yeye kunafaa vibaya, siku itakuyaka ya yeye kupata salaire ya mubibaya vile kunafaa. Amen. Lingomba kamensi. Il est temps de chercher la face de Dieu, de chercher Jésus-Christ. Nous avons trouvé que Jésus est bon. Si vous lisez cette phrase, en commençant par le premier verset en descendant, utasikia gisi huyu frère qu'on a fundisha et qu'on a enseigné, bien-aimé dans le Seigneur. Un jour nous étions rejetés par les hommes. Des fois peut-être à cause de cet évangile, ta famille t'a rejeté. Tu n'abandonnes pas Jésus-Christ. À cause de cet évangile, tes frères et sœurs, beko naende kukuchukia, beko na kusema kumpembeni, bingine beko na kutafuta hata bibabi kufiki. Mais wewe usichoke, uendelee mpaka na kutafuta Yesu bien-aimé. Hii evangile itakubariki. Hii evangile itakupeleka mbali. Huyu Yesu atakupeleka mbali. Huyu Yesu atakufanya utakuwa mtu munene. Kule kukuresiti ni kwa Yesu bien-aimé. Unaweza kubamba lao kesho, unaweza kwenda kuloka bantu leo, unaweza kulifaa mujanja leo, mais un jour yuake ye utarendre compte. Yote tunaweza kufuata masikse bantu badone. Non, c'est en Jésus-Christ que Dieu a placé tout. Lorsque la Bible dit que Dieu tant aimé le monde en donnant son fils, lorsque la personne donne, il donne avec tout son cœur. Donc, non, non. Donc, il a donné pour que le monde soit sauvé. Lorsqu'il a livré son fils, c'est pour que vous et moi que nous soyons sauvés. Toi qui m'écoutes, même tu es notre voisin. Le temps est là d'écouter Jésus-Christ, de chercher la face de Dieu. Si tu n'as pas encore reçu Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, le moment est là de chercher les hommes de Dieu, que tu sois baptisé en Jésus-Christ. C'est le seul Jésus-Christ qui donne la vie. La vie, pas n'importe quelle vie. Et il finit par dire la vie éternelle. Il dit, aujourd'hui le salut est entré dans ta maison. C'est Christ qui déclarait dans sa bouche au devant de cet homme qui a fait monter un arbre bien-aimé. Acha kupanda mabeka. Tafuta Yesu ndio Yesu ingie munyumba yako. Tafuta Yesu ndio Yesu kuyabite pamoja na wewe. Sasa anaanza kuescroquer watu waliona ke injo maisha yangu. Mais un jour Yesu aliingia munyumba yake. Ce matin bien-aimé, c'était peu de cet message que nous avons préparé pour se nourrir ensemble. Que le bon Dieu nous bénisse. Est-ce que nous pouvons acclamer plus fort pour la gloire de Dieu? Nous allons prier. Nous allons entrer en prière. Nous allons déclarer, bien-aimé, contre tout esprit, ili kunafaka hii kazi isiendelee. Tombe hii kazi iende mbele. Kama hii majengo inasimama, kama hii majengo leo bantu banapita banone kinasimama, Mungu atakubariki puisque kupitia wewe uliweka nguvu yako hii kazi isimama. Alors tutambia Mungu puissance yote mubaya ili kuna sili inaweza kusimama juu ya kufrene hii kazi. Ikuye pa hii kambini, ikuye wapi, même financièrement parlant, tukuna ikatala. Tombe mujina la Yesu. Seigneur Jésus, Yahweh Père de gloire, Yoshua Masia éternel Dieu, Yahweh Yoshua Masia, Bwana wa neema tunaomba, tunakatala Yahweh pouvoir yote Mungu mtenebe, ili takwezi kusimama juu kazi ya kushinde mbele. Tunaikatala au nom puissant de Jésus, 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 au nom puissant de Jésus. Yahweh Père de gloire, Wendela Yesu,
tunakatala Seigneur giza yote mbaya, ili ya kukatala Seigneur ya Père de gloire. Wakati tuko na kujengea Mungu, ni kazi yako, ini nyumba yako, wafako Yesu, dans le nom puissant de Jésus, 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 dans le nom puissant de Jésus. Gloire à toi, Adonai, na kombo na Yesu, Yeshua Masihi, au nom de Jésus. Utaende kubariki maisha yako, utadeklare ku maisha yako, okokende kopambola vie na yo bomoi na yo. Yebisa Nzamba, aussi longtemps que naza na kati ya bisika oyo, bomoi na ngai ezali ya kopambola. Nazo désiré bénédiction na yo elanda ngai, baraka yako inifuate, tutaomba mu jina la Yesu. Seigneur Jésus-Christ, Yahweh Père de gloire, tunaomba Yesu, Bwana wa neema.